toléré. Cela n'a pas suffi. Papa, Simba Siko. Yamana Moutoumé Fouana. Yamana Moutoumé Fouana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Bienvenue dans cette émission Tolo Belagnos avec Nadia GB. Mesdames et messieurs, bonjour partout dans le monde où vous allez suivre cette émission. Bonjour à tous les fidèles abonnés de Congo Winner TV. S'il vous plaît, continuez de vous abonner massivement sur Congo Winner TV. Vous ne serez jamais déçus. Je vous ai toujours dit que si vous avez vraiment besoin de l'actualité et que vous voulez être informé, n'allez pas plus loin. Il suffit seulement d'aller sur YouTube. Vous cliquez Congo Winner TV. Vous verrez cette émission Tolo Belagnos avec Nadia GB. Elle est là. Vous allez partager l'émission, abonner, liker l'émission. Vous ne serez pas déçus parce qu'ici, il n'y a pas des insultes. Ici, il n'y a que des informations. Alors, je m'aimerais un peu analyser sur quelque chose qui dérange, qui ont dérangé. Beaucoup de mes fans m'ont appelé, m'ont dit que voilà, Nadia, et comme il y a journaliste, et toujours comprendre les sous-soutés, franchement, journaliste, ça a un format kabatsu. Journaliste, ça a ceux qui actualité, moko ils na terrain, ou bien actualité, ça ou bien histoire, moko boy, au fandi na plateau pour bête la bateau expliquer, au réveil quand même moral ya bat fan na yo, ya bateau balandaka yo que voilà, nane tel, et loko boy salamaki na mboka tel, nane tel, et loko boy salamaki, mais il y a biso na Congo et comment peut ça sonner na mawa. Je me suis dit, relatez-moi un peu l'histoire comme ça. On a ça l'effort, na fana quand même na kiti ya Congo Winner, na plateau na biso, na solo la na bande konangai ba confrère, ba consort, o balanda kangai quand même, o ceux qui na salle émission bazala wana pour na koloba que voilà Nadia au sali bien ou bien Nadia songi saboye Nadia sala boye na ko mekampe ko partager na bango. Ces derniers temps, Mikolo yo na internet eza ya koinda. Internet ziki, internet c'est baby, Zaire ndenge bango moko bazo bengango, Zaire eza ya kozika. Malingano na solo la na Manike, na Kisinjora, na Odile Manzaka, mon ami, Bofanda. Odile, Manike, Kisinjora. Bozwana ba kiti, bochana ba kiti wana liboso. Pour ma solo na solo là, eza pona bino. Batu bolinga Nadia GB bo like karabe émission, hein, ceux qui te tient émission, bo liker, bo partage avec émission et ça la bien. Ba bazana nous abonner, te bo s'abonner na Congo Winner TV pour mangamba bien ça. Odile au Kamobi Nadia nga po fani singa oui mon ami Manzaka mbote na yo place aux ali mais il faut te solo là et tant que de parents et tant que de responsables et tant que bateau bosalaka musala kitoko bateau ba sepela na bino nangana banana Manike Odile na Kisinjora bo patienter Manike na ina bandana yo Manique de John bonjour. Tu fais bien ton travail. J'apprécie tes analyses. Nalandaka yo na chaîne na yo ofandaka yo moko na plateau ozala kutata na posa invité. Ofandaka yo moko na plateau tu parles tellement bien. Tu as des arguments tango pesaka quand la personne te suit comprend vraiment que non muto aza na matière. Tango mutazo landa yo ba comprendre vraiment que non muto alinga loba boya alinga zongi sabo. Mais Manike, tu sais, je vais te dire quelque chose, grande sœur. Je ne suis pas là pour te manquer du respect, non, ça ne fait pas partie de mon éducation. Mais j'aimerais un peu parler avec toi. Na stade Oyo Prince Babia Zali. Moi, nanayo Prince Babia. Artiste na biso ya bandai koyemba kitoko atikela biso mwana oyo azoyemba pe kitoko Babia Ndonga Shokoro pe asona atikela biso pe mwana oyo ayemba ka kitoko
atikela biso mwana oyo pe ayembaka kitoko Prince Babia lelo azosala concours na ye na best of the best kuna nzambe asala ye ngolu a gagné concours wana manike est-ce que na stade mwana no aza nango lelo eza stade oyo koluka rando yaya est-ce que eza stade oyo yo ko fana na plateau au clasher sur artiste misusu na stade Babia Prince Babia azana posa na bakinwa nyonso est-ce que boyebi ke ba superstar ba concours nyonso ba jeu concours nyonso et salama na mboko est-ce que yebi ke batakishasa bazwa ngote tozong saka makanisi na osima superstar ere bandaka ba Fiston Mbuyi bando yemba kitoko lelo koma frère Fiston Mbuyi bando yemba kitoko makasi ba fi mobe bazala wana mibale bwe bando yemba bien mais na final bakendaka Innocent na Fiston Mbuyi Innocent za na mwana mukeba période wana azala so na ba 14 ans Fiston zala da mukolo epa na ye siko Fiston ofandisa déjà chant pour obando yemba na église mais oyebi que Fiston Mbuyi abimaka te pourquoi parce que batakishasa balobaka mingi mais bavotaka te superstar eleka Fiston Mbuyi a gagné parce que na Kinshasa batu bavotaka penza te et aujourd'hui best of the best est bimé et ye na ebito so na bien ba bien bon ponga anglais ara mo mobulu mo kenga mi français le père na loba lingala mingi bo féliciter nga ba bonne Congo winner bo réclamer bo ba na loba mangala belete aujourd'hui là mangala la mangala je disais Prince Babia azakuna na je concours wana bazo prester je wana ezalaka ndenge ne kendaka nini ekendaka 50% ya vote na 50% ya ba jury. Alors déjà na kini batu bazalaka na difficulté ya kondima ba grâce ya baninga na badon ya baninga na province batu bavotaka batu ya ba jekututé au monde appelle la province mutakobi ça paye $10 na ye a voter fan na ye a voter master na ye mais a au monde appelle msusu mutazalaka master na Prince Babia mais atelaka na bimisa $20 na ngana voter na ndeni likona siko manike yo na stade oyo ozala mutu moko ofanda na ba plateau o luka ba biso nyonso ba concert na yo na ba confrère na yo ba journaliste ofanda na plateau o banda ko salela mwana na yo promotion voter sur Prince Babia il est le numéro 17 na landaki prestation na lobby yango na kangi numéro na bon voter pour na Prince Babia ton fils chante bien Babia ayembaka tellement kitoko Prince Babia. Hier, félicitations. Prestation na yo ezalaki kitoko. Oyembaki nzembo ya Innocent na le gars là ya Ouest Africain, il s'appelle encore comme Diamond. Ezalaki tellement kitoko. Siko manike musala oyo linga ko sala na moment oyo. Ezalaki ya manike pardon fanda nan ko bouger te ko loba te ko telema pete zaka wana. Musalo fako sa na moment oyo ezalaki ya promotion ebele ya batu ba voter mwana na yo c'est vrai ezana batu ba conseiller promotion mais promotion oyo yo ekozala makasi parce que tu es sa maman tu peux bien dire que oyo ko telema libosa mwana nanga bonabo tout ça c'est rien. La chose la plus importante, tant que moi na na épreuve moko ya makasi azo lekisa. Yo maman tu dois être là, au télémi debout pour soutenir moi na yo. Ya au côté pas fali. Bata fali bo votelenga Babia. OK pas wata, bata wata bo votelenga Prince Babia. OK pas bina filé bo votelenga ye. Donc yo na minute faut à naître. Au moins biso banadi ya jebende toza ba naître bo parce que ngana na kota partout. Ngana ke na pas ibrato. Et allez que je salue, na ke na pas bina filé.
abina vie mbote na yo balobi bon retour au pays biso tokotaka partout tokotaka na F victime tokotaka kuna na jet set pa we Ferrego là donc tokendaka partout. Pourquoi ozotia ba mir na musala mwana na yo? Pourquoi je dis ça? Il y a natanga place moko na Bible baloba ba parents balie manga mobesu bana bayoki minungai. Je sais pas si tu lis la Bible. Tu connais la signification, c'est-à-dire quoi? Il y a des choses et ça na makamusu to sala lelo et quitter la cabane na biso. Alors moi étant que parent, moi étant que la maman de Doctine et Samantha, je n'ai pas droit à l'erreur. Parce que naïbi kebilo monsieur n'en sala lelo ko quitter la aide ou bien Samantha. Pourquoi je te dis ça? Yo moni na okaka na lobby na clasher l'artiste mokobo. Peut-être artiste wana aza influent. Peut-être artiste wana ACP la kandenge Babia Yembaka. Il s'est dit voilà eza opportunité on a eu que soutenir Prince Babia. Et maintenant quand vous êtes là en train de dire des choses qui ne tiennent pas debout. Dis-moi, est-ce que cet artiste-là aura encore du courage ou bien ba fan et artiste wana ba kozala lisusu na courage ya ko voter Prince Babia? Ozo mona te ke ozo tie la mwana ba limite na musala na ye. Yoza mama na ye, ton fils aza artiste ou aza na ba début ya ba carrière na ye azo linga voler na ba propre ailes na ye. Et toi sa maman étant que femme du média, qu'est-ce que tu pouvais faire? Il faut ozala wana o soutenir mwana na yo. O leka o lukaka ba journaliste nyoso tu. Tu passes de média en média en train de soutenir ton enfant. Que voilà, oyesika batebele bazali, Prince Babia azo presté na best of the best. Bon landaye koleka jour boye. Bon voter na numéro tel. Bon Manique de John. Naïbisa que on a début, moi j'apprécie ta façon dont tu fais ton travail. Pas du côté insulte. Non, mais quand tu es en train d'analyser sur quelque chose, c'est là que moi j'apprécie. Je t'ai suivi plusieurs fois en train de faire des analyses seules. Tant que ça la clashté, j'ai dit bien des analyses. Tu sens vraiment que la personne a de bagages. Tu sens vraiment que la personne est en train de dire des choses qu'elle maîtrise. Manique, est-ce que c'est vraiment important au côté de la salle géo? Est-ce que c'était vraiment important? Parce que jusque-là, au Kotiango, mais au Kotiango à Fontendo, mais ça n'a que ça là, clash. Mais, bah retomber nango, yaya. Bah retomber nango sur ton fils. Écoutez, ton fils, na moment oyo, Prince Babia, azana posa ya population kinoise mobimba. Moni ba kinois nyonso, Prince Babia na besoin na bango. Ta ya province na province bazo voter batu na bango. Bona posa touro lisusu ekene na este. Je me rappelle que José Andris était aussi de Kinshasa. Hein? Si je ne me trompe pas, il n'est pas qui Nanyuan. Mais tout ça peut na posa Prince Babia. Aza musicien ayemba déjà ayemba na la team ya Wata dans na posa penda ke héritier Watana batali musicien na ngamoko azo kende azo défendre couleur ya rumba congolaise il faut na tcha paquet pour héritier Watana bako tata 10 000 balles pour voter Prince Babia. Héritier a côté penda 10 000 $ na pour voter Babia. Siko likolo nango mama na ta mwasi bo sali des arts. Manique yo paiement. Na bandi na yo parce que yo za maman nda memaka 9 mois na libungu. Maman nda yebi douleur d'enfantement. Hein? Maman nda yebaka pasi. Na minute on a ça l'émission mais non on dirait parti na nga moko ezate parce que j'ai laissé Doctine moi bien té. Mais le ko les gens musala na fanzi. C'est ça une mère. C'est ça une mère. Moi, quand tu touches à mes enfants, c'est comme si tu as touché à mes yeux. Parce que ce sont le primel de mes yeux. Est-ce que beaucoup de niveau on est à réfléchir que t'es et l'autre on a encore ça là on te sonne à salir on va retomber dans les zones pas moi nananga. Est-ce que c'est vraiment important?
Mon vieux Kovo Star, je te salue. Est-ce que c'est vraiment important que manique au kota na baje wana? Non. Yo za pemeni. Ta moi si yaka. Ozala ta moi si non. Yaka. Tante. Qui sinjora? Nabi, viens Njora. Mes respects, on te respecte beaucoup. Oza ene na biso na monde média soto boye ango senge to sali mokili mususu. Parce que eza histoire ba changer kango te ki sinjora na monde média oza yaya. Avant moi 2 personnes ba yebi ngana dia GB baye banga baye barayo. Tango yo bandi mambo lobela ba musicien na TV ngai nazalaki na blebla awa na Monseigneur Mouké. Donc rien à voir. Mais seulement dans la vie, il faut avoir ba priorité. Quelles sont tes priorités? Dans la vie, il faut réfléchir 2 fois. Au tali priorité nanga ezanini na minito. Est-ce que ce que tu es en train de faire là est la priorité? Moi, je ne pense pas. Parce que nous sommes des Africains, nous sommes des Bantous. Que tu sois tante, que tu sois ce que nani, osa papa. Osa papa. Prince Babia, aza neveu na yo, direct. Est-ce que c'est vraiment important? O te la eba pot de banane nanzela. Parce que ce que tu es en train de faire là, o te ba pot de banane. Tu vois ce que tu es en train de faire là? Tu es en train de mettre les pots de banane nanzela nae. Parce que il y aura des artistes qui vont commencer à avoir peur de Prince Babia parce que toi, sa tante, tu es là. Parce que bakoloba ke d'une manière ou d'une autre, tante n'a clashé la kaba, tu dis n'importe quoi. Voilà pourquoi je t'ai posé la question à débit. Priorité na la kanine. Tu es parent. Moutoufouz a la priorité. Hôtel qui ngane na bo priorité na ngeza boy. Ça je fais pas parce que ça fait pas partie des priorités au fait. Prince Babia azana posa ya bavote ya batunioso, que ce soit de peintres, que ce soit les comédiens, que ce soit les artistes, musiciens, donc azana posa ya bavote ya bakinwa nyonso. Siko tango yo tata mwasi oyo ozala na ba artiste oyo kokota potoke porte kokoko awawa bochaye awawa bo voter viens nga bo voter mwana viens nga bo voter mwana viens nga bo voter mwana et puis ba voter l'icône ngo ba voter. Maintenant, quand toi-même tu es en train de mettre les pots de banane, c'est-à-dire aux huiles déjà les collabs artistes moko boye, au commis déjà qu'on clash, c'est qu'on tient dans la limite. Orchestre on a ba fan na bango. Pour un ba fan mususu ba yo kakaba leader na bango makasi. Atape leader à l'obité. Il suffit ka ba yo kaka ki o clash qui sur leader na bango. Tu es sûr ba voter Prince Babia. Tu es vraiment sûr? Non, l'ingana yeba. Bosala onde. Bosala onde ni no fali pe na plateau. Bobandi po finga. Bosala onde. Viens Njora. On réfléchit ça qui était. Est-ce que ça momenté? Oyebi ke wata solara bien. Wano yebi. Pour soi solara bien te nandenga mabete o asali alinga salati biso tout au monayo na ba turki nozo kata ba short biso tout au monayo na ba maman ya Château Rouge to monayo bon wana ezaka ke musala ya mwana na bino bozo tiangwa danger un jour Prince Babia benga mino bozala bandoka ya vie na ye Babia Prince Babia zala robeta na la team Wata et pas héritier. Boyebi sort na e bimara nini mama na papa bandoki.
Non, mais attends, bokanga bino bandoki na ndenge ba jeté. Je vous jure, na ndenge ma bête bokanga bino bandoki. Parce que oui, vous soutenir moi na bino te. C'est quelle façon de soutenir votre fils comme ça? Ça c'est quelle façon? Des pères et des mères Alice Gwabinzimi na kupenda sana. La façon dont tu me soutiens là, na kupenda yaya. Tant que soutenir ndeko na yo et que oza na posa population bazala derrière ye, tu n'as pas besoin d'insulter. Oza posa yo kuto mutu mo ata ba choboye. Ozo ntsika mutu boye. Osali pena o Bible lo baki so ba betio na gauche, pesa pe à droite ba beta. Maintenant la maman et les papas, c'est pas ce que vous êtes en train de faire. C'est pas ce que vous êtes en train de faire. Bafani à maison mère. Bana posa ko soutenir Prince Babia. Alors arrêtons un peu ça. Botika no biloko na mikem ke bo sala na. Et ça bien té. Ninja Condor, Odile Manzaka, moi si Nzambe, Boni. Nabie. Est-ce que c'est vraiment important aux photos varano tchango na réseaux sociaux? Point. Odile, bana babate la bango. Peu importe maniki akolo ba mwana na yo azaboye, mwana no azaboye. Nous tes amis to yebi mwana na yo. Moi par exemple, je connais Varana yaka na anniversaire à bana nanga. Est-ce que c'était vraiment important? Ozwa mwana na yo, obandi ko lakisa ye, obandi ko non, Odile. Biloko misusu bakota ngo bana te. Bana ba protégeaka bango yaya. Je t'avais informé que na benga ki na loba ino na yebisa ki ton sa analyse na lobelo lisusu. Malgré boyaki. Bosala ba clash na bino ndenge o mesana oya lobi papa na biso aleki papa na bango, papa na bango aleki papa na biso. Nous wana kuto ata bo bunzinga na boyoka ngala loba te. Non ça la bino analyste. Parce que nga isa na analyse mususu na nga osala ngoti. Na mona ngo important te. Mais ce qui lelo na fandi na plateau, je parle de Babia parce que Maniki osa maman, Babia Prince Babia c'est ton fils. Aza artiste, aza na posa ko kende liboso na carrière na ye. Botiko baby Selenzela ko. Botika pardon. Naza na SMS ngo awa. Na la Sabino, attends. Et c'est un affaire va chemer ebele rozwa temps. Et ça na fan moka lobi ngai nazalaki na posa ko soutenir Babi Prince Babia. Mais kaka ndenge tata mwasi na bango azo finga boye. Na ko voter te na isa que arrête ça s'il te plaît, faut pas mêler le fils de marambo ba parents. Oui. Bon ça bien te. Bon changer. Na na sola na bino bon mais qu'un peu ko changer. Bon mais qu'un peu ko sala la part des choses. Bon tala ka ba priorité na bino eza nini. Ce qui vraiment bon moni que bino priorité na bino ezala ke ce qui mutalo bino likambu bino boye bo bandi ba insulte. Bon continuer nango boye ba ke baba na bino nde bo sela bango mabe. Bo sela bana mabe. Bana bazanga na besoin ba parents pour nous soutenir bango. Ba journaliste oyo bazala ya ngambo wana bo swana na bango. Tu es vraiment sûr que va soutenir mwana na yo? S'il te plaît, erango réparer. Ah maman, réparer. Grande sœur, je t'en supplie, répare, fais-le pour ton fils. Fais-le. Tata moi si yo pe réparer, c'est pas important. Bosala ba clash trop, bozwela ngo nini. Moi Nadia GB, je préfère encore nazala na 10 fans. Oyo yanga ya fidèle. Hein? Nga nazala bon ka 10. Mais na finga te, na finga ka te.
ngai na préférera nazala na ba Peter Muteba na ngai, na préférera nazala na ba 0033, na préférera nazala na ba Constant Maesi na ngai, na préféraka makasi nazala na ba Yvette Yaya na ngai, na préféraka makasi likolo nango nazala na ba Florence Gwabindi. Donc na préféra oh bazala que quand il te regarde tout le monde est sûr. Oh, ceux qui battent ceux qui ont déconné, rapidement. Attention, il ne faut pas gâcher l'éducation de la famille. Parce que tant que vous faites la TV, je vous jure, vous avez la famille. Éducation. Vous faites sa famille. Vous changez, pardon. Eh, vous avez musique à 4x4. Ba finga na ba bomana lelo ba sangana ba tika na bango clash bongo bino ki lelo bat ba finga sustain lelo komi sala musala no malamu bat ba précieux puis voilà biso to finga te meto kenda k'agence kozwa biloko likona hein chaque mois to kota agence to récupérer colis mais to finga te ngamokuto ngamona kezandu samedi na bi na ya zandu kala na zandu koma boy na bossa na couleur zandu to finga te bino bozana ba mitera poma te wazara tini bo je betala ngonanu omunyonde nini ko osepenango ya Monte manga kita lobi a yelang. Oh. Te. Yaya to changer. Nasi on a lobeli bino moi mukie me belé. To solo na solo na bino étant que de parents. Moi parents comme vous. Bino mi satu wana boza ba parents. Manik de John, Vienjora, Manzaka, vous êtes des parents. Bossa à la part des choses, s'il vous plaît. Voilà. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Les parents, s'il vous plaît, il faut faire la part des choses. Hein? Et tant que de parents, nous devons toujours regarder les rétroviseurs. Parce que nous avons des enfants. La part des choses, c'est-à-dire la priorité. La priorité que voilà, priorité quoi. Est-ce que priorité nanga ezali soki muto moko yokisinga motema passe batutu na qualifier bango ndenge moko non. Est-ce que ceux qui batukuna bazo finga pour batala bango moi Nadia je dois aussi insulter non. Et ça va priorité nanga iti. Merci à Dida Lumumba pour naba image. Merci naba abonné na biso nyonso. Bo continuer ko sala biso confiance, bo s'abonner massivement na Congo Winner TV. Vous ne serez jamais déçus. Et Doxine Samantha, maman vous aime beaucoup. Je vous fais des gros câlins. Au revoir. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.